Capage TV. Capage TV. Bon, on a yebi eza comédie. Il y a Christian Shoga, eza comédien. Eza vraiment comédien. Pour on a se pelarani makasi pour inspirer on a bien makasi surtout de jouer na ye. Donc on a tel que vraiment ali sur souka, on a ba maimo ya yemoko. Ya on a bien aju ya musée mukolo na bango tuna théâtre ya Christian Shoga. Mukolo na bango. Donc na mito yo yem da kangi. Donc aju ya musée la mito. Le bien comme les vieux mais position hôtel na kindenga. Ve et tout le monde peut signer contrat. Vidéo les plus vues na TikTok. Et là on a bisoa. Nabino le panza ni monde entier. Bax a pessi makam. Yon a battu leader internet à Barcelone na bati théâtre. Donc Barcelone a pessi on a bi. Ngamoti do bi na bongo. Donc ngai Renate na princesse tout mais Bax na idée ni. Heureusement il va gaba tolérant. Ba maman Thérèse va tolérant. Bon ce goye na ba poula ba comédien misusu. Ba lingate. To beba na boto bongsa sima. Poto bongsa ka. Président vidéo za clair à lobango. To uti na ba famille, to za na suna biloko te. Zo comprendre ba biso moronde to zo bunda, ce qui se pose na ba famille ça nini. Et mata. Ouais. Donc là na so gana sali kamoro boye. On a yebi ke likambone na osala ngo. Et qu'on les ait battus. On a ça na la TV mère na soixante hein. Papa na biso ade. On comprend? L'air na niata boye. Famille mamoko et comme on a passé. To bossa na te maman si bakoli. Parce qu'on enfant na ta mutu mo zo fingale musu Thérèse. Thérèse, maman Thérèse. Maman Via, maman Kalunga. C'est maman Kalunga l'équipe a te belle pas vivre na poto. Na vie na qui ça tout ça va mentir te. Maman Kalunga elle vit très bien. Donc sœur na biso baba ndeko na solo linga bon mingi. Tout ça bien et ça biso bien en tout cas Gaëtan. Ça na c'est toi bandeko toi famille ba actuel les gars bandeko ba yoka ki en tout cas ils ont la discuter dans tout ça bien. Toi bani ba tout so linga avec ba lo bani ah c'est que belle film dans ça nini. Autinda. Et lo bami déjà. Qu'est-ce que belle film ça nini Autinda batu. Pour pas nous finga batu lem suyo aux ana bon ba tanga kombo na kat. Na ba théâtre ba lo bani. C'est que serme d'Autinda. Ya mon na tellement habité. La patronne aluka to possession derrière marambo. Ser na biso 7e bagarre. Natala ke miso abia bongwani. Bongwani to etatiki. Mais kapashi toza ba mikolo. Ngaswe na bongwani. Est-ce que c'est quoi ça moyen ya bien yo lo bana TV? Na ko ya pena lo bien na TV en tout cas ndena bo na confesser ma bien na ngato. Est-ce que faut pas que ça komba moto? Pour ani net ya Nicole Bakata. Ah la famille na ye. A pena ba engagement na ye. Vous pensez qu'il y a un CPL là-haut? Ben CPL là-haut. Et bon, mi fait bilo. Voilà. Donc on a compris là, on a ndeko na biso leketu. Ata mutu wa lingara batu, on dirait ba dalingara été. Zo comment? Donc il y a lingara batu, mais batu ba CPL là na été. Pourquoi? Pour et toi la mutu est briller hein. Na batu musu ba CPL na bona ngote. Donc on a osenga ndeko na biso a luka a changer mode de vie. Bienvenue dans Capage Télévision et merci de nous avoir massivement chez vous. En tout cas, abonnez-vous massivement, partagez nos émissions, likez et commentez, ça nous fera énormément plaisir et Dieu vous bénira. Merci à toute l'équipe technique de Capage Télévision. Voyons Martinez Tondo qui remplace Grâce Matelo qui est un peu malade. Merci à Joe Mystique Mouteba. Martinez, je vais vous montrer un moment yo zo manga mundu bandike belé donc tout soko kei kali bosop caméra no keli bela wana to anota na RFI to na ba chaîne na ba sport wana ou bien pakana yo pakano na René Makondele a créé le site. Merci d'avoir on to la biso maman Deborah Kamanda place aux Ali ya Rosette Nzuzi ya José Mulumba Motema ya Beni Barça ya Birmingham. Merci na maman Kassi boutique voilà tisingai robe oyo. Merci Kassi pour la robe et ça nous vraiment bien le quoi Sarah Slim à Kitsenga déjà Sarah Likoko taille S à Kitsenga déjà moi ventre de ma robe comme au quota et bientôt la femme du patron Grâce Temo Loulou Kalamingi te babi
o nzambe apesi moto mokila kokabola te. Merci d'abord on se bazolanda ndabiso jo mystique chela biso tandela biso ba sports et ça la biso bien et puis tozo rapport to banda sukoma solo ya solo na parana biso la loi aza déjà pembe nanga. ONG Avenir pour tous. Toujours na likanisi ya kosunga ba Congolais, ba Angolais ya diaspora. Oyo ba vandi na pays étranger. Ba yeli biso service ya import na export. Ozali na kolila yo, ezomi na mboka RDC, Angola, tope Congo Brazzaville. E koki kokoma na mboka États-Unis, na facilité nyonso. Pe na mikolo mikie. Tokende na lombango na ONG Avenir pour tous. Nos adresses de Kinshasa, tozali na commune ya Lemba, na rond-point super, avenue Lunguvu numéro 1. E bongo na Angola tozwami na Ojawenda juste na Casa Dubai. E bongo po na likambo etali kolia okoki kosombela libota oyo ezwami na mboka RDC, Angola, biloko ya kolia nyonso oyo etekamaka na bamboka oyo totangi. Ndakisa lokola, saki ya fufu, karton ya soso, pe saki ya loso. Na yango ONG Avenir pour tous ekokende ko livrer biloko wana na adresse oyo kotinda ya destination ya biloko na yo. Pour plus de précision, tokende na www.easycashinternational.com. Topé na www.avenirpourtouscongo.com. Na bongo, okokuta boutique Easy Cash International, okosomba biloko nyonso o etekamaka na mboka ya Africain, kasi na mboka ya États-Unis. Na bongo, okliquer, o sélectionner, o sali commande na yo, o tie na panier, mbala moko kaka en ligne o passé na paiement. PayPal, carte Visa, pe Mastercard. Aussi lisi ko futa, ONG Avenir pour tous et ko livrer commande na yo na ba ville nyonso ya mboka États-Unis. Pona Congo Kinshasa, pe Angola, livraison ezali rapide. www.avenirpourtouscongo.org. Okukuta note technique, o créer compte na yo, pona ko sala transfert na ba mboka lokola RDC, Angola. Après ko créer compte na yo, o se connecter, o tie ba info na yo, o tie pe ba info ya bénéficiaire. Après, au passé na paiement, toujours en ligne. Pour plus d'informations, Bengana, plus 1, 85, 98, 88, 45, 43. Topé plus 243, 90, 67, 11, 067. Topé na plus 243, 81, 37, 47, 535. Et bongo pona ko retirer mongo na yo na Angola, okokuta biso na Ojawenda, Casa Dubai, tona Kalemba de, pe na bisika nyonso na Angola. Na Kinshasa, tozali na commune ya Lemba, avenue Lunguvu, numéro 1, juste na rond-point super. Katika Pesa TV, boyebi ser nanga bien boye, ya zanga bakota ba state ye kuna partout. So bobengi pour na masolo ya service traiteur Katika Pesa zawana. Azape la chaîne na ya télévision Katika Pesa TV. Ba onyo so balinga pena balambela bango bien na ba fête, ye a se déplaçaka. Bomo na service traiteur moko e bonga et tonda ya soin. Kuna mibi bazarate o ba jemoro boete zarate. Ba prix abordable et surtout so bobengi bobisi de la part de site ya Rapache Total Aki Sports en tout cas on retour ba prix. Pour na ba service traiteur na bino fête ya mariage, colossal de grade académique, anniversaire Katika Pesa zawana. Bobengi na ba numéro o de Tchewana, boyoke na ba page na nyoso et puis bo s'abonner na chaîne na ye Katika Pesa TV. Vous allez décider. Voilà. Roger Mazele, Beken Tulengana. Abonnez-vous massivement sur la page officielle de notre grand-père Bozi Boziana. Les enfants de Boïka, Keren Morgan, Kiara Angelica Kaili. Suivez l'extrait du clip chanté par grand-père Bozi Boziana en featuring avec Bourron Pela. Allez Boïka humanisme, allez Boïka humanisme, businessman. Au sommet de la montagne, Alain Boïka, na songe angomba Boïka. Yokaba de foya, Alain Boïka, l'amour, la bonté et la compassion. Alain Boïka, ozali bon. Bourreau, Kofinir vina yo na paradis. Mpela, Pour changer de vie, zaleli no Boïka. Et nos biens se fait toujours reconnaître. Na bizaleli,
na bacomportement boyika banda nakoma na le boyika nazwa la transformation dans ma vie quotidienne. Oredeso Commercial Kinshasa. Oredeso est un complexe commercial qui dispose pour vous d'un flat hôtel ou mieux un sanctuaire tranquille, élégant et luxueux avec des chambres haut de gamme tout équipées où vous pouvez vous offrir un séjour confortable et relaxant. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. Vous cherchez un endroit pour vos réunions ou conférences? Oredeso dispose d'une mini-salle de réunion parfaitement équipée avec une capacité d'accueil qui répond à tous les besoins. Oredeso Commercial Kinshasa, c'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter pour une élégance sans compromis. Et notre agence fret et transfert d'argent vous propose un service rapide et de qualité défiant toute concurrence. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la Maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. Et puis en France, 29 rue de Paris, 94 190 Villeneuve-Saint-Georges. Oredeso Commercial Kinshasa, au service de tous. Merci en tout cas à la réalisation pour nos spots. Oredeso Flat Hotel, Dadi Bigis Boni, Oredeso Flat Hotel. Tu as évité contre les nini, na sur Kedjo, à renouveler en sous et bandelicho salara boé et on ça la bien. Ma partenaire nous se retrouvera et ça la chose vraiment bien. Tout ça n'a pas cannabis la bière. Boni doyen. Ouais, Kimia. Capache. Ouais, Marambozali. Vidéo les plus vues na TikTok. Et là on a bisoa. Na bino le panzani monde entier. Bax a pessi makam. Yon a battu leader internet à Barcelone na bati à théâtre. Dans Barcelone a pessi on a bi. Ngamoti do bi na bongo. Donc ngai Renate na princesse tout mais Bax na idée ni. Mais pourquoi ngana ningisaka? Oh. Amna lobi na ngati na pesika. Donc on a vu nos vidéos les plus suivies na TikTok et puis nous sur la page donc. Et pesika makambo na biba ça c'est que yo mo tumbola ba. Habi er mo so fani foto ningisaka. Et ça là moi bien donc merci beaucoup bande ko tu bolanda biso na kapage. Merci na mon boss RK Muchanga Champions League Nzamba Silim et na boss na pété na pasteur Enoch Kalombo, pasteur Amasengo ACK. Bamarambe qui est déjà bien et bébé Chikomaneka Château Rouge puis Jenny Ndombe là continue toujours dans mocassin et puis chemise à tout kobani donc Nicolo Pavmeata oh ma ketcha son atika vakene Nicolo na Pavmeata Nicolo na tapina te Nicolo Pavmeata te Pavmeata ba comprendre bien que il a Nicolo na point donc voilà quoi boni Massano ba théâtre ouais Massano qui est bien en tout cas. Après ça merci na baboni na so ya Naomi Barcelone TV na ndenge ba yambi film na ngali sous Reine Mère. Reine Mère zoleka omoni so za na ndako moko o bato bazo ba fongoleli o mitema ça dit nyonso to ekenda vraiment bien. Merci encore na mon boss RK Muchanga pour na confiance na fidélité vraiment en tout cas merci beaucoup. Bon continuer toujours Kolanda. 3e épisode ya ngane zoleka déjà na soir à lelo to tela bango déjà 4e épisode.
On a balanda. En tout cas, j'ai qu'elle vraiment bien. Ok, merci. En tout cas, l'actualité oblige Valobi, moi la sœur Nabiso Gabi, très fâché contre Konifouati. Voilà. Ndenge Bahomo Babi Bengaka, Ndenge Emo Malika Benganga la Konifouati. Alobi oya komeka na mère ba triquer mais ba Konifouati pe balobi maman na pekisa maman po Emo pe maman emo ha kuya kana ba Konifouati ba Bengaka été je on mo nyonde et puis par rapport na yo. En tout cas, déjà Gaëtan, la première volée, nous félicité parce que lui quand même courage, il y a au téléma, na combo ya maman na bango Isaac plusieurs fois sali na réseaux sociaux. Malgré les bateaux le bas qui a bien d'après maman tout, il faut maman y mora benga. Bon, là maman benga absolument de mon arrêté. Mais sur mon arara, où est comme réaction maman na TV. Vous comprenez capache. Et c'est là où on a condamné Gaïta dans les bandes. Gaïta bana mitema. Mais comment mère va comme maso réagir tendeni. Laisse nanga bêtise les kati. Or makansa mutu ebité na les hormones avec Gaïta à Kebisi. En tout cas, pour nanga na condamné eti. Zo moi mutu nyos tout a olinga mabe na maman na bangote. Vous comprenez surtout bango bana ba na robenga ngo neti moi malchance muke ba maman bana ba TV. Il pas joueur Gaïta pas joueur ka. OK. Omoni ba biso ba mère bana bona monde TVT. Ado no finga mère na ngati suka wapi. Ane na monde TVT mena usilika poni na za maman atsenga na mokili. Ouais. Ozo ko mwande même na bande na biso ba finga ka. Ndenge ya olinga ba finga mama wa boti ete. Ndenge pe mwana wana bien mutu wana ndeko wana olinga te ba manquer maman na bon di respect. Pourquoi pas sinza? Tout ça batu na ko conseiller mutu na ko régler mutu mais fait ça na ba ndenge moya bien na ko régler mutu te tie les mutu vous comprenez on doit ça la peut contre déontologie à musa na biso mais internet déjà déontologie zaratel mais question dans le bâtiment maintenant mon a déjà tout ça il y a un moment dans makambo mais dis-moi tout ça ba minimum respect vous comprenez tout ça toi na ba famille et surtout toi ba africain makasi vous comprenez donc ce qui est appelé que mère a bengaka ngana osenga pe na mère a ameka ko kutsana sameka ko bongisa ngo pour respect et ça réciproque c'est là on a ça pe sur respect yo besoin que c'est la batu respect lelo to rosa likamu na sakanda donc on voit ndesi ngana ko kotango pour na hôtel même komba ko ya kombo ya art bien comédie et zo na katwa omoni na kotango biologiquement te mais na kotango pour na comédie mais heureusement ba vitesse au kotango bilem sous sérieusement déjà na pas swana omoni il ko isabiso donc ser na biso ba bande ko na solo linga bon mingi to za bien et ça biso bien en tout cas Gaïtan achana se to abande ko to famille ba actuel les gars bande ko ba yoka en tout cas ils ont la lisouté dans tout ça bien. Mais akangisa kipeti kanga bani ba yake ba yo vindi sa koni ba placer koni par-ci par-là tout vindi sa dossier pour la fille on dirait déborder mes makasi. Ya on a auto le badé kapachi. Au monde to za boye to bote na biso na famille bien ti. Ouais. On se comprend. Président fille de loin azara clair et on le ba. Quand même bien yo quand même ya maman. Président fille de loin azara clair à lo bango. To uti na ba famille to za na suna biloko ti. Vous comprenez, ba biso moronde to zobunda ce qui se pose na ba famille ça nini et mata. Ouais. Donc là na so gana ça li kamoro boye. On a yebi ke li kamone na osala ngo et ko leze batu. Funa gana so ba garde. Ouais. Na so da ba précaution li kamboana. Vous comprenez capage. Ngana yebi masana ngamoko ba na famille costaud hein, père général tout et tout. Mais l'homme li bosso a yebi ça bangoni. Benganga Sogo a raison. Ouais. So mon a raison. To bo magi mutata basala ineni benganga na oya. Mais so monique, ozana raison te on a tort. Bosana uringam na botao. Bona place de fingi sa mapeka nanga oyo. Omoni dona voilà même yango. Et lo siko bande ko na biso baso sala yango baso zanga ko yeba yango wana. Ngana oyo osama nanga na TV mère na so zate
papa na biso ate o comprendre l'air na niata boye famille mamoko et comme on a passé to bossa na te maman si bakoli o so comprendre na dinga te maman akufa na charge nanga bien na kombo nanga mabe heureusement ba tolérant ba maman Thérèse ba tolérant bo se goyina ba pula ba comédien misusu ba olinga te to beba na boto bongsa sima poto bongsa kaka vraiment o comprendre donc likambo yo lingi basala yo excusez likambo oyo lingi te basala yo Cynthia ko sala pe muninga te ndeka yo mutema no ezotanga mai na makila ndenge ya ngape ya Barcelone ya Gabi ezotanga mai na makila o comprendre to boité bolobela ba comédien mais ezana ndenge moko ya modération ezana ndenge moko te ya kofinga ezana ndenge ofinga te déjà ko leka na écran ko finga ko insulter mutu zoba be imbécile devant tribunal le article était oui éviter on se comprendre bato zo finga bata maboke ngana lo ba sonia parce que talibe la plupart bato ba finga rabiso basa bato ba uta pe na monde de théâtre on se comprendre ba bibino mo pe un mo bo panzara j'ai un mo bo bino pe bo pe ça ba piste na loba Cynthia do sala pardon ya la fille oyo on sa ko benda singa pardon makalunga banani bampaka misu balobi ke babi est-ce que subasmeza bampaka ba richesse bango mote ba pesa ba ouverture po ba vie ba finga mana ba mama kalunga yango nazo loba to sala no plaisir for be mission awa na interpellera conscience na biso ba comédien to sa conscience c'est-à-dire na monde oyo hypocrisie est trop on comprend hypocrisie est trop et ba lâche ba trop na monde c'est-à-dire mutu mazo bima liboso batu na oganga na lobela ki esprit mais na simanaye ana yeni lokote azeli lokote lelo nga loba ngo bat bazwa courage ko mo finga biso moko comme ça ba fan ba camarade to comme ça batu mo ba no banga batu musika to comme ça mo ba master a fingo dende a benga sombeli o bière sombeli na au micro a notre no ba n'importe quoi osaka ascenseur répondre déjà aux hommes la bière naï non comédien amuta munene amuta osakanate biso ba comédien to lekina ba musicien la considération parce que le banda ko musu ba musique ko tarate mais biso théâtre ko tarana air news tout on comprend ce qu'on a fait dans ta mutu mo so fingale musu Thérèse maman Thérèse maman Via maman Kalunga. C'est maman Kalunga l'équipe va te belle pas vivre na poto na vie na kisasa tout ça va mentir te maman Kalunga elle vit très bien très bien pour afouta billet à ke poto et lobelaye et lokoté azanyangote maman Thérèse a des mêmes aza maman Bayern aza na mapango o azongo na musalani na théâtre na biso ba maman Via ba vie de loin ne parlons pas président Saïba président Sobé donc on a comment comprendre comme eza jalousie mais comment ça la batu bongo ba ta la ke biso pe to utaka monde ngo to se retrouver te zo comment to se retrouver te to ena so na monde de presse tellement na monde de presse ba simbe na wa mutu film muté na ko créer chaîne na nga mona comment ça ba blo na ba bêtise na mo finga lemso go ben nga pe ba tsanga peka parce que comment yo ke la batu ba nana mo musala moko na théâtre mutema mabe po bango bazwi lelo omoni ke poto za kozwa par rapport à bampara non ko ke poto za kozwa te kapashi muta kosote yo ku te za brancher poto wall te poto non poto na ngo wall eza wall c'est poto za wall ne ba da kufa ate ongana omona ba dinso wall ba ku te non ah na ngana yo fa na kisasa ebele omoni eza ka bien na ba social na ngonde to yo kakaba po mboka po komate mapate kuya zoko mangana ko kumisa poto makasi te pona na komana ngakuna te omoni mais na critiquer ba bazara kuna te vous comprenez na critiquer bango te mais du moins pona nga ko kende poto ezo dépend pe kana mutu poto moni ba dusu vraiment mo bien awa sala kana e to etake na poto le vacances azongi mais yango te epesa biso piste moko ya koma ofinga bato ya koma o manquer bato mais non parce que biso nyonso to uti na banzo ta ba mama
touti na mabumu ya ba maman et lelo yo kuna scolaire tozaki na parquet on nga kuna na tourna toka ba gabi ba banan ba cardozo et tout ba comme ramba robondela et tout mutema ki bo mama pe ko tuna Teresa abilalo ko kate na yoki mawa na yoki moni mama leli Nathalie ngape naza mama naza pe na bana et puis abasi vous comprenez erreur etimen tout ça na se le tina se et ngana osenga lelo yo ndeko na so grand stemo bientôt to là t'as déjà ba consigne to yo bina pour tout ça déjà na invitation pour yo ha ba hier vous comprenez est-ce que grand stemo o ba tout ba passeport rouge et tout nzamba clanche lelo yo madame pour n'y a plus conscience donc ngana osepela lelo exemple ya grâce temo oyo ete ya biso ba debele pour nga pena mitina kate ete ya biso bato to finga rabatu o comprendre et tout à grâce peut zagine et donc grâce à tiki biso et donc mon âme façon conscience de loko grâce temo asali faut avoir conscience donc on dit conscience tene loko grâce temo en tout cas yo sait que ba lokana bon yo changer nos souté o moni pour tala va on est là qui a gasté moi ba fingi ba sali ba audio bi moto yebi ba o da costa mais le gasté na 10 000 champion c'est ça gasté mo vous comprenez pourquoi atali on a yoka ba yaya na yoka ba conseil na ta femme vieux au continent tisuka c'est ça lobby après les lobby eso c'est la biso vous comprenez donc pour ni ga vona finga ba tout na ko sa peine to sa émission na normale. On rappelle Hermo Yomo na Sia TV. Motivation à conseil à Liboma. Batala raté. Batala. Babenga roté. Babenga. Siko. Est-ce que Rotsaka émission de Martinez a filmé besoin na Batama boke ba bilo roté. Ba manga mutuelle zo ine bonba. Mais non. Quelque part toi na ba famille. Parce que comment il y a un monde de lobaki toza bandeko. Ponga sans presse biso lozati. Ça biso presse ezati. Parce que comment de photos c'est soutenir. Ba pekisi bino kolobela ba comédien te mais ezana ndenge ya bien so fando sala et dans tout monde a ser mo asali analyse mo par rapport à biographie Bellevie na beteli maboko c'est dire Bellevie ne makam bon nga moni mila théâtre tout ça to batika en tout cas na auto c'est émission mo na baki la patronne à Bellevie kandi bazo linga basalir kombo na ye na ndenge ya faux. OK. Pour monde théâtre ya misi kapache. Toyebani. Toyebani aba tunso olinga be buba olobani c'est que belle film dans ça nini. Autinda. Autinda. Et lobami déjà. Que c'est que belle film ça nini autinda batu. Po bano ba finga batu lem su yezo ozana bon ba otanga kombo na kat. Na ba théâtre ba olobani. C'est que serme d'autinda. Ya mon ngana tellement habité. La patronne aluka to possession derrière marambo. Il y a interdire comme on est na ba beti azam tout le monde va respecter makasi belvikan omoni tout autour na ye aboko la rabatu donc to linga pete ba bêtise mo ya babongo ezala sala omoni to zala bomoko ozomona neti nga malika mane na linga ke makasi ayebi ki nga na linga ke makasi yo ampaka na ye na linga ke makasi na joie na ye notela film azoloba bien français qui toko omoni donc na sepela na malika mamusala sala et puis na baba hermo babilo to sala na awa et non na clash et tala et sala nga bien makasi omoni sala nga bien azamuto balinga mingi à comprendre et l'aura ça les ça bien voilà et ça vraiment bien merci en tout cas Mukubwa Maliko yo kitka otoloba na kuzo et là on échange te mpaka bete le société merci en tout cas to kenango kitoko mais babi bata théâtre ba on peut pas ça rappeler et mon robe ba sujet pour tout monde sur na biso 7e baga binga na tika mais e baka to tiko koso yeba ki kenga na zana mambo wana eza peka ko beta ndikate omoni babloko yango toloba ba français bon baloba toute vérité n'est pas bonne à dire ouais. Ser na biso 7e bagarre natalaki misoso abia bongwani eto atiki mais kapashi toza ba mikolo ngaso na bongwani
est-ce que ça aura moyen il y a bien le na TV na ko ya pena le na TV en tout cas ndena bo na confesser ma bien na tout est-ce que faut pas que ça combat moto pour na ko kufa nga mode ya capable te to sola nan te to sola ndé to be to ba vie auto sala rapé ya ma bébé kutu ya faux so moment ay na TV ngani na boye yamba cigare menati mais Barcelone oyebi ah ta yumo ata yumo soka sala vie na eza ye yo so moni ke nga na ngekoki na tika yo tika nunana mais tika bato ba se peut pas continuer la vie na bango ba continuer en tout cas ebeti si libaku na maman na biso 7e nga na condamné été puis na yepete pour na contredire parce que c'est à maman pour na ngai mais tout le bon sens que na milé to zalaka na ko sala mabe na nga na sala mais ikoza na milé TVT or yemo be kiti cote na et kiti cote pour ser na biso azaka pe na maramno ba politique banine pour année passée na l'élection passée ser a poste là donc sous dans talem na 2023 pe a rotsape liak sikoyo babiloko ezongi la rabiso o baya mona photo lo pa ale bagé luko ye kundola babiloko ba kala ba vérité ba secret nyonso baloba ango pa mobilité parce que comprendre ya babiloko yo e ko kitsope e ko bomelo makambo ouais so comprendre na bete maboko a ser abino atika bon mais c'est bien pour ani ndeti ya Nicole Bakata a la famille na a pe na ba engagement na ye. Vous pensez qu'il y a un CP là non? Ben CP là non? Et bon, mi fait bilo. Voilà. Ok. Vous comprenez? Donc ça livre vraiment qui toque vraiment milité et pas serre na besoin de doloba. So ina ebi ke na sala ki ndumba na nga. Na kufa na nga moko. Garder ban. Po ngani na CP na tika na ki ndumba. Mais muto na musuti siko yo gwa ki ndumbe zanani. Tika ya sala na ye. Mais ko beta ngote ya elwa olingo ya misanga yesu lelo. Ngana oposa o mela bière ici lité. Au moins, vraiment. En tout cas, la bière, tout ça continue. Tout ça, on spot le sous y a un partenaire, on a biso dans quartier émission et puis tout ça, on a pour tout la émission, la deuxième partie. Voilà. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comme mon sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute. Nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motopathie intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. A ndebisika na sechaka ba plante banzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Tozali bongo na commune ya Ngalima, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso. Mam bariva génie. Maman zala bopedo, moi la paix azala na bopedo na vie. Tout est 2021, ba Algérie sur la marque liée, ba basket, ba sondage, les zéro à qui. Pour ça on a le mbangu boya, ah on a marque nyonso ezali. Maman bomisa bana oya ngonde le kasi la bana. Maman elilo nyonso. Chez MAM, pour une tenue tendance de saison qui donnera le temps à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Notre adresse
avenue Kassavoubou, à Rekwado dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 81 07 58 832. Plus 243 99 99 25 124. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comme on a sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa ndebisika na sechaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso. Bato nyonso na Capage télévision na ba émission na ngani nyonso. Bomona nde na ngengaka, nde na bima kitoko, nde na zala kitoko. Jeanette R aye bokela ba page na nyonso. Bo commander ba perruque nyonso bolingi nde na za perruque. Mais aka lokwa plante. Olingi plante ezali, olingi perruque ezali. Ye moka sala ba perruque kitoko. Très très professionnel à Paris, mais à partout aux en Afrique, aux en Europe, aux en Amérique. Jeanette R aza partout pour la perruque nae. Bolingi ba tissage ya kitoko, Jeanette R azali. Bolingi ba perruque ya kitoko. Bomo na couleur ya kabelo. Bomo couleur ya kabelo, kitoko makasi. Bomoni peut on a des freins dans mon kitoko makasi. Jeanette R très formidable. Numéro est dans la simple. Au bien cas Jeanette Sumbu de ma part, aux huiles au commandé. Boucle. Merci en tout cas na Jeanette Nzambe Akabelo. Bomoni ka ninga salingati. Jeanette Nsumbu R. Voilà, yewana. Nzambe Akabelo. Malgré ba joueur sur le sanga sauté donc. Jeanette. Ma double. Mama Kelele. Mama double. Jeanette Nsumbu Nzambe Akabelo. Mama Kelele. Dans sport ya mwana likada na reine mère. Somo. En tout cas merci na ba onyo so ba Olanda biso Martinez final de paka. Etika Makelele. Merci na ba onyo so ba Olanda biso. La lula bière. On a équipé siège ya l'équipe na biso Panda. On dirait ça qui saccagé et tout. Ni loba moko loba. Na likambo wana o ezilekela keza bien te mutazo débrouiller na moi eloko na yeba pandi et ça est vraiment kitoko. En tout cas na monaki ba nini na mona ba publication ya Lekechu bon na comprendre kité na monika komaki village panda lisusu bablo monde ta bongo na tali ce qu'on a continué na ba commentaire na monika ba commentaire ba Lekechu so maele ayo pe ba paso pexo ma mususu mais tellement na contenu vraiment makasi na yeba kité nena sikoyo na ndepo tuninga sous question en fait na yebité et panzane la ki na nini vous comprenez wa pena na yebité en tout cas na landela ki pété na landela ki té ben nengo yebisinga boye oui na olukana landela tala gale ke chu panja munu ndeko na biso lolinga ke mingi omoni na babilo mususu et comme la biso ils arabes manque de discrétion. On comprend Cynthia. Au moins tous arabes. Toujours ils vont dans Mukilmoko, ils sont très glissants. Moudouzo a sexaro boye, n'aime pas monter malingani. Vous comprenez? Donc yo ozoe pire yo vraiment. Mais yo ozoe yo so repesi mukongo kia. Vous comprenez? On se pelaté na bénédiction na yo. On se pelaté na rozwa na yo. Omoni donc on a compris lo on ande on a biso Lekechu ata mutu wa lingaka batu on dirait ba lingaka été so comment donc ya lingaka batu mais batu ba sepelaka na été pourquoi pour et toi la mutu doit briller hein
na batu musu ba osepela na bwana ngote donc ngana osenga na ndeko na biso a luka a changer mode de vie parce qu'on monde a changer mode de vie bon en réalité na pese conseil boité même na WhatsApp na Holandela mais le quoi est question oyé na ko bala na ko bafouer question té donc ndeko na biso faut changer mode de vie. C'est-à-dire, à comment on a discrétion mon robot. Aye bape nani oyo na ozana ye. Bien nani na obetela li solo. Nani na obetela li solo, est-ce que to sepela nango? Oso comprendre. Lem su munguna na ye zaka mutu aza pembe na ye. C'est ça. Oso comprendre. On ne connaît pas s'encourager. Ngana ba leke tu s'encourager. Omoni et puis ngai lelo mutako la mgambengi Michael Jackson na batu na omona nango mabete. Parce que yé moko muda mité na yé pas ba qualité na yé na mamne ami bengi nenga lo ba grève ba garçon ya YouTube. Et ça évangile c'est long yé mais c'est important de konanga il faut changer monde de vie na yo. C'est-à-dire discrétion secret est très important dans la vie à muto. Et là on y on soute et c'est là ba laxar na batu. Vous comprenez? Pour les lois, il y a une famille qui sont mortes tout le monde. Ils sont morts tout le monde. Il y a TV, YouTube, ok, et où tu as famille. Parce que tous les gens secret, tous les gens qui ont des TV, des micros, des loba, mutu mususu a osepelate. Et par contre ça rendre mususu aux aranango to yebite. Vous comprenez? Ba ko utiliser les mususu mutu moko a pembe na yo pour a betara ndikatan. Je ma charge. Vous comprenez? Donc, c'est très important de konanga bakati ma beau côté ko décourager peut-être ils a vu au message déjà na vie oyo. Ils ont mali bosoté aux déception na nganda na yo. Donc, ngana osenga na yo en tant que frère nanga changer mode de vie na yo, yebana no sa confiance, yebana no zana ye pour que makambuna yo et continue toujours kokende liboso donc voilà on ngana lobana leketu yangwana. Merci. En tout cas pakalalu la bientôt que na rochité ko ça poto ko kango to ebika yo batuna. Désalaka. Et tout le monde est que ça choc le poli ya papimbo ma. Ya Christian. Non ta émission mo na chaîne ni nango. Ben mbebe kande wona biso ben mbebe ndi wona zo September. OK. Na mo ka batse tout le monde bina boy September a commandant ba démon et tout. Bon, ngana yebi eza comédie. Ya Christian Shoga za comédien. Eza vraiment comédien pour ngana da sepelarani makasi pour inspirer nga bina makasi surtout de jouer na ye. Donc on a tel que vraiment ali so suka ana ba mai mo ya yemoko. Ya nga benga ju ya musée mukolo na bango tuna théâtre ya Christian Shoga. Mukolo na bango. Donc ana mitso yo yem da kangi. Donc ju ya musée la mitso. Le bien comme il est vieux mais position haute na kindenga. Et tout le monde peut signer un contrat. Avec petit comme ça, blague dedans. Et tout le monde peut signer un contrat. Donc, et puis, même quand je suis de faire est-ce que je suis un arabo? Je suis un arabo. Je suis un karaté. Je suis un arabo. Je suis un kabulo katikati. D'ailleurs, Christian, vraiment comédien. En tout cas, je suis un raté. Et quoi ça scène? Et ça dans scène bazaki na makino kuna pas la patron na belle vie. Yo bika biso na théâtre tout le cas créer particularité. Voilà. Na roya pas mana so belle vie tene bat ba bina nga bina simplement moté. Faut na créer marque na nga particularité na nga. Mutu na filma quand on ndinga kuzu à internet ya moté. Mon ba Laurence ko yango donc même sinta zo bina ni wa yebina été ne va filmer ba boa kali. Et puis c'est ma femme. Si, en tout cas, il y a Christian. On a félicitations. On a félicitations. Show Gabina félicitations. On a artiste. On a mis tout à défendre. On a mis tout à défendre. Il y a Show Gauzi, il y a possesseur. Il y a bis dedans. On a mis tout au. Ni tout binara. Kao. On a mis tout KO. Donc, tout le monde tout KO. Donc, Show Gabina mis tout le colo. Donc, est-ce qu'on entend, on a créé prise, mais prise, on vous a marqué, on la Shoga. C'est ça! On a coupable bungi. Babila Loko, ça a coupable. Dans la Shoga, on a coupé, il y a grise, il y a kakis. Donc, Christian, vraiment, tout le monde peut s'y contraire.
Na on a qui un débat opéré nga débat opéré. Oh, on a risqué makala na matadia. Azo c'est mon mozo na nanta boy nga vie adabino. Oh fona ki ba opéré nga vuna na mat. Bakata dan nambo. Nga ne veut d'aide mais boy on monte na mi bomi mba fena ça on a cause de bimis. En tout cas, merci. Donc, il y a Shoga vraiment, en tout cas, félicitations. Vraiment, félicitations. Même si tu as dit que comme bon bon. Moi, ce que tu as dit, c'est Cynthia. Donc, on parle de bisous à Shoga. En tout cas, mystique, il y a Christian Shoga. Donc, abattre tout. Abattre tout dans le Shoga Likolo. Shoga, tu as publié la TV5. Ah, il y a Christian mystique. En tout cas, merci. La bientôt comme dans Souka. Merci en tout cas pour ce banda abonné Souka moi il y a gaieté. Parce que programme les années ni la salutation En tout cas déjà programme na Naomi Barcelone TV film ya ngwana ezoleka déjà Reine Mère Léo na soir bozwa 4e épisode. Bo continuer toujours kotala ngo bo liker ba lubu peso ya sera page pesa biso. RK na ngana bomba te boss na so RK ala lumna mona pena Cynthia. Adam mutuna mais akota bina Naomi Barcelone. Ngai papa te toza na programme na Cynthia to ya bina na palais to sale lubu na so bien to lambi to li na biso et ça bien talara o ezanda Naomi Barcelone pe ndako na yo et ça bien en tout cas merci na ba ndeko tout bo continuer toujours ko soutenir la luma le balabière ou bientôt be call les oya na beta be call pour ngana tikala bina boyete na moni mo te tikala muke na beta be call merci na mon papa Albert agence La Grâce. Merci papa, naozi la kaka, nyonso lobaki naozi la ikoksama. Merci na Paul Mwamba, papa social, Paul Mwamba, naozi la andika tusolaki. Na bossa na pété na maneke à Château Rouge, bébé Chico, mon vieux bébé Chico, merci na Koli. Na bossa na te na Dorcas Ngemi depuis les États-Unis, moi Simo ya bien Kabara, na pesi mbote. Et Charmat Chimbundulu depuis les Amours. Babé, moi si moi sur la paix bien donc moni l'air cause avez même à Barcelone ça dit a funguli makamba pesi yobo abiswa charmante na charmante depuis Luxembourg a sur la bien ils sont sous Ginette Ntsumbu na sous Ginette Ntsumbu mère double a sur la bien et soit le sous papier les rois car si formule la carte illimitée il y a papier les rois en tout cas merci beaucoup depuis quelque part H. Babi depuis Turquie, moi je l'ai toujours, malgré un comité. Je na bokas déjà basinta rapache bazawana et et merci na bandeko tout bananjil na linga binotro clave malé ba grand jogo na bossa na pété Yannick Makia des multimillionnaires njilo master na privé garçon Valère ba bo connaît toujours otombo la bendele na ngana commune njili bananjil en tout cas omoni ezara vraiment boyé bananjil bazwa charge babi partout aux alabiso dozawana on a ko soutenir yo ichamandiango tapasuka mon vieux bana poto tout linga bino beaucoup de toujours pe ko linga biso ya bino et ça là vraiment qui te remercie yo na bina yo para Daniel Safwa chata ba kuzo liba te kuzu ba osimba te po kuzu wana so ba meki en tout cas to yana ba to ya vraiment na makambo en tout cas libala $500 ngana no kana ba famille okota et personne ne soit accès d'ailleurs okota na ba famille 500 ngana bobo 500 na no kana famille ya Ida Bombole fona kota na 500 famille ya maman na lina pembe to kota na 500 donc et ça la biso bien donc en tout cas pas meka ko bongsango eza pe ba ida bien au monde lelo biso ne tona pour bala mais tout le monde va 5000 tout le monde va 3000 facture 3000 4000 donc et ça là vraiment faux merci na yo Cynthia Kapashi en tout cas na ndenge ozoti kabiso te par nous ala merci l'équipe Makapashi bozala wana pona ko sala musala isa biso vraiment qui merci en tout cas bonne continuité na pas sozo kende ça biso bien peselanga Barcelone mbote na ye villa tenabi kia oya merci na baonyo so batali biso boyo ki progression et émission na biso o azama to ya koyoka ayoka d'ici là portez-vous bien soyez bénis au nom de Jésus-Christ amen. Musana
Dieu, toi qui intercèdes pour nous par des soupirs inexprimables, viens nous envahir. Amen. Quitte l'abisso, batte l'abisso, volendi samitement. L'Esprit de Dieu est parmi nous. Il est parmi nous. Alléluia, Saint-Esprit. Souffle de Dieu. Souffle, Esprit de Dieu. Bibisinga ye lelo nzambe bibisinga ye lelo nzambe bibisinga ye nafuti mbongo te lelo nzambe bibisinga ye lelo nzambe bibisinga alongolinga na makambo ekobo lelo nzambe bibisinga ye lelo nzambe est-ce que moto moko aza te nzambe abimisi ye ka moto bapesaka nga chance te na vio balobaka na kosala nini ye me babosaniki nga natambolaka na yo. Capage TV. Capage TV.